Bon dimanche na mabota partout bisika bozui occasion ya kolanda quel boulement dialelo en mode rétro et sika tozongela kapona bino ba actualité o e marquaki pendant la semaine bozali ebelé de partout. Mesdames et messieurs, bonsoir. Mokola lundi tolakisaki bino ndenge ba opposants politiques babimaki bongo na prison centrale ya Makala. La libération na bango esalamaki avec impact pe idéologie pe lisusu. Tolakisaki bino ndenge population ya Selemba o babengaki quel boulement pona ko dénoncer solo ya bibembe ezobima kuna na morgue ya sanatorium. Mike Mukebai, Seth Kikuni, na Denise Disochoy, ba quitté cellule ya prison centrale ya Makala, pour bazali ba bénéficiaire ya grâce présidentielle. Et salamaki week-end eleki na soirée, kaka nengo zali komona Mike Mukebai yeyo abimi prison tango akomi na résidence na commune Lingwala. Mbala moko afukami atie maboko likolo pona kopesa nzambe lokumu po boyebi alekisi mikolo ebele na kati ya prison centrale ya Makala. Akotaka prison po azalaki bongo reproché na likambo tali propagation ya ba faux bruit. Kasi na video oyo opposant Mike Mukebai a remercié nanu président ya parti na ye Ensemble pour la République Moïse Katumbi pe alakike li tezali ko continuer po na bolamu ya Congo yoka ye. Ana ebite ngana moni na bini. Ngayo. Etumba peto okoba kaka. Na pesa chama mbote. Nde bucheche. Ndenge moko pe côté opposant Seth Kikuni ye asali famille na ye surprise a yene tikaka Père Noël a eko kobola bakado ye yo atelemi na porte abeti bana ba eko fongola batala boye papa na bango ba yambi ye esengo na émotion ezosangana kaka ndenge bozali komona boye ba ke libération oyo ezali conditionnelle na cadre ya décision d'apaisement oyo ezalaki décidé et pas ya mokonzi mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kasi na part ya population mingi bakino bazali komituna est-ce que grâce présidentielle oyo ezali mascarade te pona koyeba kokotisa ba opposant na prochain gouvernement ya Union nationale oyo ekobima mikolo ezali koya. Kasi bosimba pe bokanga ke en dehors ya ba opposant 800 prisonniers mususu ba bénéficier ki pe na grâce présidentielle ndenge kaka ministre ya justice pe garde de sceaux excellence Constant Mutamba a annoncé ki yango ekei. Population ya venu ilo na commune ya Selembao mingi oyo bavandi aux environs ya morgue ya sanatorium bazolela na bakonza mboka soki bosali eloko te mikolo ezali koya toko riske epidemie botama awa e contaminer Kinshasa mobimba kokamwa solo ya kopole komi ko indisposer population na ndenge ya kosakana te yango bakoki te babengi Kelboul magazine po baye bako dénoncer selon information tozui plus de 200 corps sans vie s'il vous plaît ya ba prisonnier na ba indigent et kota na morgue oyo depuis avril 2023 ti lelo misusu bandi déjà kopola po eza mal conservé ezotinda solo ti na bandako oyo eza pembeni population zoyoka ya bango makambo. Imagine na ba salaire makasi oyo ezozala mikolo na Kinshasa na pokwa bandeko moyeba bimata libanda bazo mopepe eza te po solo ezoya na ndenge ya kosakana te moyen ya kosupporter yango eza lisusu te. Nzoka pembeni ya morgue tomoni ekole oyo esika bana bayaka ebele pona kotanga kasi bana bakoma koyana bakashine na bango pona kokima solo ezala batu batekaka na coin bango nyonso bakoma ba victime ya solo yoka ndenge ba communiquer tozana danger moko public oke na kati ya prison batu bakufaki mo ebele bayaki na bango batie bango bazobimisa solo makasi l'état zokozwa bango en charge comme tel te bon tozosengane na ministère ya santé asa élever ses moyens pour qu'il y ait évacuer bébé oyo eza na kati ya moke ya sana awa yango babeleli ministre ya santé po ndenge baza boye baza exposé makasi ndenge moko na ministre ya affaires sociales makambo eza na apanage na yo yango yo kotika population boye eza risque makasi ya nini ekei. Mokola mardi tosalelaki bino constat après vous la awa na Kinshasa pe lisusu na commune ya Selemba kokamo basali moto opération na mbeli ya cuisine. Pour le soke beti na
na Kinshasa jamais kozanga koyoka ke kwa moko balelaki uswat bandeko mususu bazanga ko bima ba mususu ezalaka pe batie na mukongo to luki ba bot po bima na ndako na yo. Exemple yango yo na quartier Ngwaka tozali na commune ya Kinshasa entre baveni Kwato Wakading Louvwa ndenge ka bozomona mai etondi aveni tenta na ndenge ya kosakana te awata mama po bimo kende kosala wenze il faut zala na ba bot exemple ya mama oyo. Donc ba misusu zomona ba porte mapango ezali ya kokanga mabopo mai etondi situation ya mbula oyo ekutanaki lisusu na ba travaux ya réhabilitation ya ba caniveau oyo bazosala koto yo pour permettre que na baka ya boye mai ekulaka kitoko ndenge moko pe awa na croisement ya ba avenue Shaba na Kasavubu juste na mupanzi ya commune Ngiringiri. Donc nzela oyo ezali ya kobukana mai ndenge koma kotonda awa problème sérieux pour la circulation mais ko kamo ezali ke na batu bazwa ba voix na commune Ngiringiri balekanaka awa enki pakara na ndenge ya kosakana te nzela tikala kaka nete eza nango oyo na bakaniveau mupanzi boucher kote ope nzela ya kobukana. Imaginez awa mutu nyonso avant ya kobima na ndako système kaka ya viso longo kengidila il faut yeba nzela nini kobimela nzela nini kocha lokolo po bima okomata na coin ozwa moto ovake na ba makambu na yo na ba occupation na yo kwa se kaboli ngenge na Kasavu eza pasi na mawa otala bena ndenge libulu ezokende souffrance ya ba chauffeur baoleka na pasi bata moto mais omona ndaku ya honorable ezali pembe na libulu amis makutani alors ayaka pe alekaka awa mais amona libulu oyo abazola yango solution te problème mosusu na mboka ezaka manque ya volonté na manque ya mot ko libulu oyo ekolia biso mbongo ebele te ou bien ekolia jour ebele te même honorable edi yele aleka pe nzela oyo aza pe na badélégué na baleka pe mais libulu tu comprendre te ezo koma kaka seko koma libulu tu éviter mai ndenge zotona na baveni boye retour tina mapango bien te ebele lelo na Kinshasa balali nzala ba chômer likolo mbula et anormal te keyo oui bidilo oyo bozali koyoka famille ezali kolela bongo po bauti kobungisa mwana na bango na kombo ya Moïse landa lisolo. Selon information tozwi Moïse azalaki maladie balobi bayani na hôpital bayini na centre de santé centre de santé yango ezali na commune na Selembao na avenue Ngeba kokoma bakomi bayebisi docteur ke mwana na biso azobela. Docteur atali asimbisimbi Moïse alobika oyo esenga neti fe échographie asaleli bango po bakende échographie bakenda échographie te bakei na retour baye na réponse etalisi ke nde kwazalaki bongo na typhoïde ya michopo esengaka bongo intervention chirurgicale batuni docteur papa docteur avant ça la intervention chirurgicale esenga combien docteur alobi boya na $450 bakei na famille bake luka mbongo ekokaka te koki baye nango na mwana Moïse baye na Moïse bafuti mbongo koka mwanzoka nde na centre de santé oyo baza na monganga ozali qualifié te bango nyonso baka ba docteur veut dire kombo moka babamba misusu wana nyonso ba infirmière bango batanda miao ba matisi Moïse na mbeto bazwi mbeli oyo bozali komona mbeli ya cuisine batokotoni Moïse libumu bafongoli ba intestin babandi ofongola soki pe basalaki malade soki pe balongolaki maladie te ebikaka bango kasi na pokwa nango famille Moïse baya boye bakuti mwana na bango etakuti batikelaki ye na oyo etabakutelaki ye changement ngo na ndenga mabe babandi kotuna bango ba question botala ndenge bakweisi matama na minito likama esekoyi na munoko epeli bango moto yoka communication oyo so tokelaki sanatorium na bakote na oxygène c'est mon aussi na photo que nous na photo za na bon photo ko kamba na photo na bon tous les docteurs ba bengi ta moko atiko se présenter te dès que zaki ba infirmier vous avez na compétence na mamonte na ndenge komelaki ameko benga ba docteur na wata moko azalaki so ki moko pas azalaki intervention ni ozana mwana mbala moko la police elongo na capitaine Mboso bakitaka te bakiti babandi kozwa ba infirmière oyo bamati bango na jeep hôpital pe musique fermée les bandes veut dire chikicha cha bakena bango na justice ba makambo na bango yaya pe ya Moïse a communiqué boye atuni docteur plus de 3 fois papa opéraka docteur abiki ba opéraka faut docteur abiki non point boye na faut totinda bino na radio
bake na radio batindi mwana radio basali nde docteur nga sa résultat bimi bayo tala muchopo ya kotoboka muchopo ya kotoboka docteur ye moko abio aliaki poison ote eza typhoïde mais typhoïde na poison siko boko sala nini nga petake yana bimena yaki na musana likamba boye interpeller batu penza ki aliki beni ekei Table ronde sur Génocoste et Kosalima Bongo du 31 mars au 3 avril 2025. Peli Soussou, ancien chef de l'État Joseph Kabila Kabange en direct sur Namibie et Sika Zaliko séjourné à Salaki Bongo interview Bolanda. Wane Zaliba dossier il y a mercredi. Depuis plus de 3 décennies, où en République démocratique du Congo, surtout dans la partie Est, ba victime ya ndenge na ndenge ya agression, ya ba groupes armés où esalama créé ba makambu ya ndenge, ba viola ba maman, ba boma, bana, ba lela, ba famille ebungisa batu ya ndenge na ndenge, ba déplacer ya ndenge na ndenge, mabele ya ba koko koma ki bongo occupé et pas ya ba groupes armés oyo, ba ya bongo ko boma, ko piller, pe ko botola. Oye créé bongo génocide awa na République démocratique du Congo. Nyonso esalama complicité bondi menangai na ba mboka ya bapaya pe ba mboka ya ndenge na ndenge. Lelo yo ba congolais partout bazali ba telemi pona ko s'approprier na Génocoste. Yangwana bazali ko senga reconnaissance internationale pona génocide des Congolais. Bondi menangake lelo tozali ko baboye ne fonarave bazali bongo ko organiser mo bangé na campagne de sensibilisation sur la table ronde sur l'appropriation des Génocoste. Oyo kobanda mokolo le 31 mars kino le 3 avril et kosala mabongo na centre culturel congolais. Batu ya ndenge na ndenge bo bengami ba scientifique, ba acteur politique, économique, peu culturel. Yangoyo ya ko se mobiliser pour ne kosenga reconnaissance internationale ya génocide congolais po. Nyonso esalama na Congo et sala pasi ekoyi koleka boite. Il faut reconnaissance internationale et salama na génocide oyo esalama na mboka na biso. Hekeyo Congolais bayebaka que Joseph Kabila Kabange, ancien président de la République démocratique du Congo, vieux bombas, alobaka na ye te afrima na ye, kasi na esprit ya bien, na kwa na ye. Nzoka ndenge balobaka, ata nanda kwa baba radio pe lobaka, ces derniers temps, tika na ye bisabino, moi charisme, moi kibaba, moi kara, comme si Joseph Kabila Kabange a tiango na poche. Après avoir accordé mon interview na presse sud-africaine, cette fois-ci, aye kolobela bongo na Namibie. Na chaîne nationale na bango, et sika les raïs, a sali interview na anglais. Atali sike, po na kosilisa insécurité na République démocratique du Congo, et sengeli d'abord, ko bengana nanu ba groupes armés nyoso, oyo evraka na kati ya RDC. Pe aye kotalisa lisusu ke problème ya ba congolais o boluki médiateur auta soki pays songolo pakala kasi ba congolais bango mokonde bayebi ba vrai problème o basali na yango abeti pe lisolo ya situation socio-économique ya RDC bolanda extrait oyo. Our decision in 2001 was we believe all foreign troops have to leave the Congo in order for peace to be achieved. And in order to give the Congolese the flexibility to talk about this thing that's called peace. And that's how most of those troops left. Congolese were left to deal with their own issues, but of course with the support and the accompaniment of the partners of the Congo. Na kotala Joseph Kabila Kabange, batu bameka ko etidie ye bayebi, soki bamoni Joseph Kabila Kabange, akokoli mutu vedi kolokolo, atiki mandefu, seke mikolo wana, apparition na ye, pamba na ba TV. Siko, tango atika rasuki, wana, vedi kara na kara. Ekei!
Après libération na ye Jean-Marc Kabunda salaki bongo interview na RFI esika a brosser mokonzi ya mboka pe lisusu pona banda kuna bino ezala kitoko bosalela aluminium ya qualité na Jafar Alui wani ezali bongo ba dossier ya jeudi. Bana Kinshasa e bongo bana ya poto lelo ya kosamba te bondi melanga États-Unis d'Amérique kitia wana Kinshasa wana Jafar Alui, c'est-à-dire Jafar en aluminium bazali bongo spécialisé na menuiserie en aluminium jo pe motozali na posa ya ndako na yeza na kitoko yo wapi lokolo lulaka bandako ya ba américain to pe ba nigérien jo pozali patron ya ba entreprise ozali na posa ba bureau na elata ba lele ya sika ezala bien équipé yaka na Jafar Alui ya kosamba te fabrication ya ba porte e bongo ba fenêtre e bongo ba garde-fou na ba bain vitré ya kosamba te ndenge bomonaka ba meuble cuisine, c'est-à-dire ba cuisine moderne lokola États-Unis d'Amérique awa na Jafar Alui bazali ko beta yango dada ya kosamba te po na mbongo ya mukie bato baluli ndako na yo nyonso bazali kosalela yango mur rideau na cloisonnement bureau nyonso awa na Jafar Ali mosala ezokende kitoko yo wapi bana Congo bana poto États-Unis ekiti na kati ya Kinshasa. Lelo nae ko présenter bino Jafar Alui. Tozo fabriquer biloko nyonso en aluminium pona banda kuna bino na ba bureau tel que ba porte, ba fenêtre, ba garde-fou, ba mur rideau, ba meuble ya cuisine na cloisonnement ya ba bureau. Pona ko pe sa valeur pe beauté ya banda kuna bino bosalela aluminium ya qualité. Na lobi bien aluminium ya qualité na Jafar Alui. Tena ka ndengo moni dépôt na atelier ezali bien équipé tunanga nini opesi kaka mbongo na yo kaka na mbongo wana transport ya matériel eza na kati baye nango ti na kati ya chantier waso okanisi esili tete babandi mpe kopose tala elonga yenga ye otuninga adresse ezali place kobunga te ezomi na avenue Saint-Christophe numéro 1439 référence OVD toza bongo na commune ya Limete Funa toloba lisusu nini jaboye biso nyonso toweli na Jafar Ali pour que bandako na biso ezala bien équipé heke yo. Libéré la prison centrale ya Makala depuis le 21 février, qui Jean-Marc Kabunda n'a interview accordé na ba confrère ya Radio France Internationale RFI na Mukuse Ndimelanga Kabrosa qui situation politique de l'air awa na RDC sika lobela ki makambu nyonso sauf rien yokaye. Nous avons été arrêtés injustement et je dirais que ce que nous avons subi allait au-delà d'une injustice, c'était carrément de la persécution. Bon, face à toute situation, il y a toujours une leçon qu'on retient. Non, je ne crois pas que ma libération puisse faire l'objet d'un marchandage politique. J'ai été victime de persécutions politiques, condamné à une peine de 7 ans et je passais 30 mois en prison. Cette injustice, je crois qu'elle ne pourra jamais être réparée. Concernant le prétendu gouvernement d'union nationale, je crois qu'aujourd'hui, M. Tshisekedi est en train de manipuler l'opinion, d'instrumentaliser la situation sécuritaire à l'est de notre pays. Si aujourd'hui il estime qu'il doit recourir à l'opposition, ça voudrait dire que Tshisekedi est confronté à une crise de gouvernance. Il y a crise totale de gouvernance et pour moi j'estime que le gouvernement d'union nationale qu'il propose de mettre sur pied ne résolvera rien du tout. Il y a encore des prisonniers politiques qui continuent de croupir en prison. Ici, je fais allusion à Jacques Ndala, qui continue de croupir injustement en prison. Il y a un autre aspect que beaucoup de gens ne font pas attention. C'est une catégorie de prisonniers dont le média et même les acteurs politiques ne font pas cas. Ce sont les généraux. Je vous dis ici que plusieurs généraux katangais sont arrêtés injustement. Ils sont détenus dans des cachots en prison sans jugement. Ça fait des années. Mais au regard de la situation telle qu'elle se présente, qui est clair que la RDC n'a pas une armée capable de faire face au M23, il est de bonne loi que nous puissions envisager une solution politique
pour résoudre cette crise. Si demain j'avais l'occasion d'avoir le contact de Nanga, je l'appellerai et je lui parlerai. Je lui dirai ce que je pense de ce qu'il est en train de faire. Donc, je suis là pour parler à tout le monde. Il doit arrêter de verser le sang des Congolais et revenir vite. Il doit arrêter à travers un cessez-le-feu. Si aujourd'hui il est question que nous puissions être ensemble, cela ne doit pas être du fait de la volonté d'un individu qui veut sauver sa peau. Tshisekedi n'est pas un homme de parole. Tshisekedi ne respecte pas ses engagements vis-à-vis des autres. Hey, Keyo! Oui! Mokolo ya vendredi bolanda kindenge Augustin Matata Mponyo président ya LGD a réagir à lobby po aboyi kokota na gouvernement ya sika yango bazongisi procès ya Bukanga Lonzo pe lisusu po ozala na solo kitoko toute la journée salela ba parfum Bodilux. Matata Mponyo, ancien premier ministre Leli, nanya zo luka mutu na ye ko kamwa likamba procès Bukanga Lonzo esila raté. Balali balamuki ezongeli. Matata Mponyo a révélé awa procès otie zongaka abi ndike baluka mutu na ye. Ya libeso ba yebisa ki ye yako rejoindre Union Sacrée. Alobité ngana kota te na bambiso na babi oboya ça va. Zongsele procès bandi. Lelo tozolo baba yebisa yako kota gouvernement Union nationale habité wana pe na kota te. Procès msu saisongi. Donc Matata Mponyo lobi yenenga zakana zaka innocent ba yebisa kaka yaka soko boy procès zongi yoke lokoyo. Vous avez été surpris comme moi par l'extrait des rôles de la Cour constitutionnelle m'invitant de nouveau à comparaître devant elle sur l'affaire Bukanga Lonzo, alors que tous les Congolais pensaient que ces dossiers étaient classés sans suite. Comme vous pouvez vous l'imaginer, ces dossiers, plutôt politiques que judiciaires, réapparaissent comme un sphinx chaque fois que les pouvoirs politiques initient une action en sa faveur pour ratisser l'arche. Pour mémoire, le dossier Bukanga Lonzo est né parce que j'ai refusé d'intégrer l'Union Sacrée. Il a été réactivé pour m'empêcher de créer mon parti politique, les LGD. Il est réapparu pour me dissuader de poser ma candidature à la présidentielle. Aujourd'hui, il est remis sur la table des juges, tous les Congolais le savent, pour exercer une pression sur moi à cause du dialogue politique et du gouvernement d'union nationale qui se profile à l'horizon. Yango gouvernement ngo nanu kote bimité mais batu nyonso on dirait babo ya côté pour aninyo affaire à suivre. Hekeyo na mokolo ya lelo ekoyinda mabe na bagami ya ba parfum Scala na Bodilux. Lelo kozala bien parfumé et zuba combo. Eye yango yeye bondi benangai vraiment na Kinshasa vraiment na ya République démocratique du Congo. Ba tantino ya babuwa kama banoko ya swaga. Olati kitoko yo wapi na batalio na nzelo lekibwe. Chudi ya kubola. Éviter solo ya mabe solo ya ngai na nzoto. Lelo tozali koloba ba gomme ya ba parfum. Oh yeye kopesa solo ya kitoko. Oleki batu bache wow. C'est du wow. Yango yo ba gomme parfum oyo ba jeune, ba star, ba zali ko salela. Scala Pepo du luxe. Soki o pompe yango ndimelanga ke 3 jours, 4 jours, 5 jours, voire même une semaine. Solesi na kate batu bazali kotuna mama e oyo zui wapi o papa e oyo zui wapi. A tozali na podium e ba star bondi belanga ke meilleur star planétaire lokola Weranson a timbela déjà e ya salelaka Scala Pepo du luxe. Ya kosomba te ba gamme ya parfum oyo nyonso bokozwa yango na kati ya famille Chris Lopapotaille. Pona kozwa yango ezali kotekama partout en détail to pe pona ba grossiste na ba maison nyonso bokoluka yango lokola Shail Kun ezali na bokasa to pe na commerce ndeko mwasi olataka kitoko yo wapi soko tie kabelo cher batu bazolula yo olati chaussure dame ya kitoko kota likolo kutu na parle même pas obetaka costume ya ba grande star mais lore bomaka yo tango tambolaka baboya koloba chudi ya kubola nde salaka éviter yango na mbongo ya mukie batu baluli otiki solo vrai tantine vrai noko bayebaka ene no der welela ba parfum kilelo Scala Pepo du luxe
awa place bavrai noko na bavrai tantine batimbeli tolia pete oyo tolobaki te baninga baolula bango mpo na baparfum oyoki heke yo na bagame ya baparfum Bodylux na Scala Ntunga. Scala Bodylux Kilelo Ntunga. mokolo ya samedi boyebi ezalaki le 8 mars journée oyo ezalaka dédié mpona bamama yango Quel Boule magazine étant média ya proximité esalaki bongo synthèse ya baaktivité nyonso oyo bamama basalaka ezala awa na Kinshasa to mpe na baprovince bolanda na élément oyo. Tala tangu bamama mususu bazolala pongi bazo rêver mama mayele yeyo Ma Marie, avandi na komina monga fula, naebo moni azopona mapa naebo pona omelati, auti ko la mkana tongo. Deja nzunga ti yango azokitisa na moto, ale mbala moko kisalume banda, avandi deja nyonso ezalaki bien installé, pona kobuka ba mabanga na ye, ba mabango bomoni ya minene boye, bakendaka deja kosomba yango, avant ya koyana yango pona kobuka, abuki mabanga atie mupanzi, nde bazwaka yango nyonso batiaka yango na sac, pona kokende kotambusa. Tope koteka yango na ba chantier. Kasi musala onenga bomoni azobuka na marteau boezaka na ba risque kosakana te. Moko bazoka na maboko pona marteau oyo. Ndenge babuka ba mabanga yango yoka communication ya mama Marie. Melele lokola misala na mboka ezate yango biso ba mama to komi kosala ka musala nyonso omoni osali. Po esunga bana classe kolia ya bana makamu nyonso. Yango omoni tozobunda na musala oyo. Po so misala ezalaka oyo eza musala biso to koyi kosala te. Lokola misala ezate yango tozobunda kosala musala oyo. Longonya na yo mama Marie, femme forte, femme courageuse, ndenge oboya kokanga maboko, ozobunda na nzela ya kop na oyo koteka mabanga, pona libota mobimba ezobika, malgré fort eza mukie. Kasi mama, ozo mérité ba encouragement na ba soutien oyo ko permettre musala na yo ekende liboso. Et normal. Eki! Mois de mars ezalaka mois dédié pour na droit ya ba maman igete ne bozali komona yebwe suka na coiffeuse na niveau ko sakana te ye spécialité na ezara kofa bana mibali ya bana ba système o changa plante o changa kabela mpanzi o changa kabela mai tete luvudu nange ye kofa mibali pasi kutute gilet ciseaux na pen ba client so bae abani musala tchake o munyo so batandami boye ba client bango bakenda ba salon minene te po bakata suki malonga te me ba senga pe mbongo ebele bango ba préféraka ko ya awe pa mama igete tongo déjà batandami mulongo lokolo mama igete ana bozuite ape na mbongo te a créata mo salon akata suki na ka ana lupango wana ba beta masolo mama akata suki ya bien kata pe na rabalo kwa jacket tenga linga wana te foka tam panzi utansi te me dingwe apaloli kitoko azuko tam panzi par raser nyonso e komi kota ba kwembo bika yango za la rabeta papas atali mpanza bitefona ki champe na bien mupanzi o senti pena coiffe yo ka soko ya pichu mtakati yo ka soto gilet loboko la medo mais ali ne mama igete mtakati ye yo ka communication mama igete mama musana ngeza ka kukata suki ya musana ngeza ka kukata kasu na kompona na ba client misani zala na sala salon mais makoki ezate conseil na pisa mama balongwana bulembu balongwana kobanga musala nyonso na mokili oyo esenga so esenga tosala ngo kaka ekote mobali te mwasi te oyo esenga kosala tosala kaka tena tokende tozonga normalement muto bakoki kobenga femme battante muto bakoki kobenga influenceuse eza mama igete yeyo eza misusu wana te omonaka chaque semaine yakenda à Dubaï poko tala mamba osala moya lobango ezate mais musala o mama igete azali kosala ezosenga reconnaissance ndenga eza boye aza ba difficulté mingi ana posa sala salon na uniquement pour na coiffure homme mais azangi makoki nani akosunga ye to banzete na muke mko azwaka ya 3000 francs 2000 francs ya suki e kosala ke atonga salon na ye heke yo tokabonaka bongo te retrouver bonne humeur na rubrique na biso ya seka moke. Nana beta qui devait de loterie deux fois. Première fois la gagné visa ya Uturi. Na mituni quoi là où il y a des toits tata tuntum couché na rodeti. Na tegela ngo muswahili. Na yeko beta deuxième tour na gagné visa ya Canada. Tangu na komi na Canada na kekuta conflit sur la Bible. Ba passer na mindele na ba noir ba yoka na te conflit total.
banoir badéclaré komesike biso nyonso toa bachrétien totangaka bible mais na bible ezofongoli okuta mindele na mindele okoyoka matie mundele lik mundele jean mundele turo oyo bible asika ebima eza pene ofongoli boye kabongo verset 3 oevolue ebukasa verset 8 okeyima ndi yangu verset 4 bongo yoka évangile selo bakanzi nasepeli ya papa loba bosana nyonso me munyere kobosana te elembo ya famille eza mobali leka kitoko boyeteni me boto ya moluba soki moluba te moswahili naomona lider ke na poto France, Marseille, Mésopotamie, Irlande, Suède. Waouh, les visions Constant Moutamba. Les visions Constant Moutamba. Très logique. Nous avons la SIM la carte de téléphone. Yamona papa qui est la photo France, Marseille, Mésopotamie, Irlande, Suède. Photo Fibraga. Passez à photo comme on a tendresse ce soir dans le ciel. Nous avons bien de Monaco, Mariana de States, Banomi Campbell. Jeune de Château Rouge, Patricia de Montréal. Il y a un Congo précisément à Paradjouma. Comment moi c'est Fariel, le roi va laisser Indo. Oh, je m'appelle Anna Luboloko, Nadège Kousoula, et Yengeko Bolo, Nathalie Bolumbu, Maboso Sorubela. Quel gourmand Yalelo en monde rétro et comme il a sous kato dédié journal Yalelo na Merlius terrasse et Zali Bongo na Osho numéro 27 kuna cadre ya kitoko okovando komela masanga ya malili okozwa mu pepe kaka ndenge ezalaka tokutani très prochainement na même plaisir ya ko servir bino.